Merci, prophète Ngefa. Si tu as dit que tu as dit que tu as dit que maman déboulonné après sa message na bande koutou ou bazala ki lobby na katia France bande konanga ezali mawa ezali pasi makambu oyo ba musicien oyo na ba politicien na ba pasteur bazali ebele. Bonsoir maman déboulonné TV. Bonsoir, général de Gaulle. Bonsoir, Yaïdi Bolombo. Bonsoir, international. Maman de Boulonné, Batoubaza Kolandao Mokili Mobimba, Ozali maman Oyo Lobe la Kamboka, ça fait longtemps. Binonde Bobo Takabiso, binonde Bokoli Sakabiso, Soki Binu Bomema Kizem Nabisote, Melelo Toza Ablelo na Mokilo Yase a Moite. Makambo oeleki ya kofira pe makambo ezole kana Kinshasa ya niveau ya bazoi baba peuple ya Nzambe baram pe ba politiciens balingi ba mema peuple encore na 4e pernati election na 4 occupation makambo kofira tolobaki tolobi neke okozala imilie kofira ba toko Nzambe ya lola pe papa kimbanga ku milio tala lelo kofira awangani bana naye awangani papa gwepa oya komisaki eboyi albi papa gwepa zalaki papa naete papa nende azali Tanzanie mama naye azali d'origine Sierra Leone mama debulone mulobeli mboka message nini ya makasi oya kumobiliser ba mama babi mana ba eglise ba mama ba tulunga na ba distraction ba mama ba yana bitumba poto bunda bitumba oyo ensemble tolonga bitumba oyo dans l'ensemble ya bisotu banazai maloba o kati ya ndako naona libota nyoso mama debulone message pona peuple ya bana papa kimbangu tozolanda yo mokili mobimba. Vraiment merci général de Gaulle, merci na balandinyo so ba Hollande biso na mukwandelo. Merci na bandeko nyoso oyo bazoko commenter, merci vraiment na fidèle nyoso oyo so ali côté le matin on se pona le mabela Congo. Vraiment na pesi merci mingi. Nazaki ki choqué tellement ba maman va vendi si ba inergi matin tant que nazabe maman nazuna no place na bango na kanisi batiki bananda ko batiki mibai na bandako balobi non le reto kolongo wa te vraiment si erre audience que si la biso après to kei nazaki ki choqué ngamo ko pe na bimaka na tongo mais na lobi non na kolala te vona landa ba maman la biso ti ba kolongo bisika bazali na sito sola ki na bandeko na biso mingi bazali na kati wana butu butu na benga ki bango vraiment na pesi bino tout ba maman na pesi bino longonya ba maman na biso bino nyoso ba papa na biso bazoko bilele ba waiza ba mama Congo ba mama Anto ba pichicho Mongo ba Odimba le ki na biso Odimba Jenny Futi mama Viviane ba mama nyoso na ba mama na biso ba Congo Brazzaville ba mama nyoso ba yaki ebekolo nyoso bazali ba africain ba yaki wana pona tina ba fami viole vraiment longonya vraiment nazali touché surtout na lek na nga Jenny na ba citation nyoso lek ya ute koleka na kati ya ndako na bana mais afin de wana ti inadi matin vraiment ba mama longonya parce que bozo so place ya ba mama na biso oyo bazali viole oyo bazali maltraité vraiment na sepini makasi na si oyo ezali kola sa témoignage ezali kola sa force moko ya ba mama tozana yango na kati ya komba oyo bandeko oyo batiolaka ba mama oyo batiolaka ba bandeko nyonso bazobundela mabela Congo bozali na ignorance bozo comprendre te sans bitumba oyo bandeko na ngai tellement tango bozoloba bozofinga bozoloba n'importe quoi bozotelema bozofinga bokechu est ce que bomonaki bokechu na kati ya esika wana na France kuna bomonaki bokechu ezalaki wana obie ya idea ezalaki wana bandeko bokomba otolobaka eza bokechu te koma ezali bandeko nyonso baza sese bilomusu bamoni wana balobaka na ba réseau sociaux te mais babinwa parce que baza na kati ya kati ya makambo ezoleka na mboka na so bamama na ngai ntango nazomona baemission musu bamama bazoko s'exprimer bazo ba n'importe quoi nazo motema na ngai ezo senye nazo lela nazo kanse est ce que ba mama oyo bazali ba mama ou bien bazali fast kaka batie bango bilongi ya femme
mais na kati bazaba mama te parce que la situation oyo bande konangai zona misika ki mama tala passe ki mama bandeko ba mama msuba solo ba ke bano bazo violer wana ba violer ki bangote ba mama ba kende ba ibini ba osala ba mama nangai mbote la situation ya mboka ndenge zali situation ya Congo ndenge zali bande konangai na tonga biso kozana nzala onso luke luka kolia bande konanga nzala e yimi sakabatu mama oya teli ke ni bosona sima e luka kolia zate bande kwa moni ke mwana na ye ayimi kobina atindi ya keno kobina eske batinde ki epo kopia keno kovyole ye bande ko to tigana lule so bande ko soki bande ko ya basi wana basolo ba ke ba viola ki bango soki sa ki plesa mwana yo eske yo mama onso mi misado pour la mbanga onso ba neporte kwa na ba rezo sosyo ni ba misyo msu boso landa eske mama Souka zala ki mwana na yo. Ou bien mwana ndeko na yo. Est-ce que kwen kon loba ba parol yo so loba? Si ta si yo ba iba ndeko na biso ba leki si wana. E zali ka abango te. Mingi ba zana silence. Mingi ba loba kate. Hein? Ba stel ba zo viole bana. Ba depite. Ba ton biso ba zana politik wana. Ba viola kabana. Ba misisyen. Se sa. Ler boulo o ba zo sal na kati amboka na biso ba ndeko nangayi. Ozozo mbongo lem so pisi mwa lem so mil fwa. Po omi manaye kako, o pase naye kaka. Vrema, eske za violite? Eze deja violite? Mili mwaka si violite, zaka kabana, o ba chen wana ba minera 14 an, non. Ba dil ki pezele, violite bande konangayi. O sele loko mwongo na force, o yo moninga asepe ina ngote. Ozo sele loko mwongo na force, zali volonte ya ndeko anate, za deja violite. Bande ko mwosu kompwane sans sa violite bande ko. Ta wuna so mwona ba mama stik tu ba mama. Bazo sala ba defansi mwongo bo. Bazo defandre Kofi. Ezo sala pasi bande ko nangayi. Ezo sala pasi peple kongole. Si ta so mwoko nabiso na asi bo mwoni mino mwoni Kofi. A detaye tu. A lomi to sala mwona zamu nalika mwolo ba soute. A lomi tela sale Kofi a zon zwa soy 40 milyon si kombi a zon zwa wana Kofi. A zon futa bande ko nabiso a basi ba 150 euro. $50, c'est $50. $50, il faut que tu aies la course. Donc, la famille est à Robin Melo comme mon côté. Bande Konangai. On suit ma danseuse Nayo. On sait qu'est-ce qu'elle m'a quelque part dans Dako Yayo. Est-ce que. Bande Moto va être Robin à Panon. Et c'est Nayo au Kamabaron à Katandaku. Bande la quelque part au Kani, maman la Katandaku Nayo, Bande Konangai. Est-ce que Wana Zali, est-ce que Zalouan ni Wana Katambo Kanabiso? Si ta chambre s'en a profité, et Zabazé Bélé la casse ma Bela Congo, on a besoin de faire souffrir ma chaîne Nabiso, on va faire souffrir ma maman Nabiso, et ça tina ma maman qui va s'en accater l'église Wana Kata Congo, on va pasteur ma bimara na bango, on a basta na na bango, mais basan a silence, parce que Kuna loi et Zaki Bandeko, mini peut basan a kata Congo, na mana Nabiso, na ma kata na naku. Et ça fait la matata, mais si on a mis ma canama dans la bango, mais pas la bassin à silence, à ce moment-là, à qu'on soit sorti, à ce moment-là, à qu'on soit vraiment que. Telle citation allait que on a pour soungaye, ma mona kayango, te bazali, na kata Congo. Et ça, là, à la kata Europe bazali, na kata Afrique, na kata Europe bazali. On a basé mi manaba dans la bango. Vraiment, bande konangai, ceux qui va combattre, mais ils vont combattre, va combattre, tes amis qui vont combattre, tes bandeko. Et ça, les cambo ya mabele, il faut donc mima na citation, oh yo bande konangai. Est-ce que, oh yo zon mima la kata mboka la biso bandeko, to yo kamo na mboka ni. Na kata ya kongo citation mboka la biso, oh to zon vivre lelo. To mouna wana kata mboka, bon lo ba, lenge moi si, a zon ko detaye, na kata ya tribunal a zon lela. A ce qu'on le battait de comme moi si, pour la douleur y a mbana et biso basti, balé qui n'a biso wana, oh confiance à vos sangani la bande konangai. Ton kanisana passe douleur wana, et ça va maman souba sa la kate ba zamba, ba violé, amba bomiye bande konangai. Et son leka, jusqu'aujourd'hui, et son leka, n'a kata mboka na biso. Bande ko ba mama si tout, ils sont photo téléma, bote la bande konangai biso abasi, yo si basana mi bani na dagoute, basana mi bani na banda ko ba chiki banda kuna bango. Toute la nuit, vous êtes wana, vous êtes renflé dans la kunayo, mais ne commence à télémi wana bandeko, vous êtes finga. Ma télémi wana bandeko, si une heure ni matin bandeko, elle ni ma komagi nan daku. Mais l'homme n'a pas comme il m'a kemi sala. Ma maman, toute la ba réalité, toute la situation mboka. Bandeko nan nan rebe termina ta iswa mo lim sanga, il n'a pas termina iswa moko. Ne ki nan nan mbali, ba soit ki endoyi. Ndeko nan iswa mbali, moi, si n'a pas de mouana,
mwana ana zalaki mwana muke be mwana muke akusela imwa muke mwana eko kufa para bazalaki na situation moko tellement compliqué bazangi mbongo même ko kotsa mwana na morgue ba kengo benga petit frère wa ngai petit frère wa ngai histoire vraie ba kengo petit frère na ngako bapisi ki kombo ndoyi bandeko petit frère na ngakei kuna alobi na bango soko kotsa mwana morgue siko mbongo ya kobimi ko iba shuru na morgue wala bako nokufuta ko sula ngo mbongo wapi petit frère a su $5 à pesi ba parents ba parents makanisi ba bino ba keswa na police police abina bango ndeke sa wana musubo ke na mongo ko ba sala mongo te impossible ba parents ba su mwana ba tina kata congélateur bande konanga ba parents ba su mwana ba tina kata congélateur o sala kata nda ku wana sele le meme mwana no sala kata congélateur congélateur ba tse bona biloka ko lia ba su mwana yo mino mi mse mama mi sila ibu mu 9 mois bote la douleur ba tse mwana kata congélateur ba ke solana po ba polisi ba ke na cimetière wana ba ba tombo msu ese e bima ese e fungama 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 ba na mutu mutu ba sui corps ya mwana petit frère ba si sous $25 po ba futa ba tuana cimetière ba ke ko kunda mwana mutu mutu donc ba ke tiene na likolo ya bandeko ba kufa wana ba cimetière oyo ba ki parali souke bandeko monte la niveau ya mboka monte la niveau ya mboka ba mama na ngai ha mwana yo boti, oka kukunda mutu mutu, bosole la mwana kenda ndaku, na silence, bobimi ya mutu mutu bo kiko kunda ye. Bandeko, zon plesi ya mama wana. Zon plesi ya ndeko wana bandeko nangai. Sureza ya yo bandeko nangai. Poko sala nini. Ba mama, to tele ma, lere koki bandeko nangai. To tele ma, vrema, to kontinye kaka ba imen na biso, to kota na misira tokane kokota to kota tina ba roi to kota tina ba ministère tu bande konanga yango ndeke za la solution na biso solution za sua ko yemba ka te solution za ko bina li susu te bande konanga yi to tika ba discussion pamba bande koto za l'ensemble unité to za la bloc monde za la bloc mo boye po to libérer ma bela Congo bande konanga yi to la ndabe ishi wana te surtout mwana zebe ta site ba mama o moso ko tele mission po bo tia ka ka père oko bako bobana ko bangisa bato ba mama na ngai vraiment wa ya mbo wa général de gosse ko moni mama ndenge mwana koti na kati ya mission il faut arrêter faut on yongola ye alongola ko ba message ni wana wa ya ko bangisa bato na père wana yango le ba yoko kanga mabele na biso a Congo na père wana yango ba kwane ba yoko fana na kati ya Congo ba ndeko il faut to longola père pona makama Congo confine lo a soko détailler identité na parce que o moni nyoso wana bato ba sobu ni mabele a Congo te parce qu'on a dit que c'est un Congolais qui parce que on a sali Congolais de père de mère on a porté mina mabela Congo papa n'a pas souffert sa coco ya Congo confie à Congo réagir de moi n'attend donc c'est un sacré bah étranger si ma femme il a mis son mis ça dans quatre mabela Congo merci beaucoup vraiment bande konangai merci ouais à mon général Egol merci à Edi merci bien sûr merci papa Aaron merci la baladignon so ba mama merci longonia na semi le 13 biso nyonso na kati ya Paris le 13 wana biso tokozala kati ya Paris na beli ba mama na beti sete ba mama ya Belgique ba mama de partout tozala le 13 wana na kati ya Paris total audience wana nge ko suke la pona kofi merci beaucoup. Merci en tout cas mama de Boulonnais Olobi Makamoko ya motuya mama de Boulonnais très touchant. Il y a dit, nous allons